Ok, Monsieur James, bonjour. Bonjour papa journaliste. Oui, tokomi awa toyaki toyaki na projet moko tosala émission moko lelo na permanence. Curieusement tokomi tokuti déjà mituka calciné, siège eza déjà presque assiégé. Qu'est-ce qui se passe? Nini eleki na butu ya lelo to comprendre te. Merci ndeko mpona motuna. Napesi nano bandeko bazolanda biso na moment oyo ke napesi bango d'abord mbote. Cette mascarade ebandi déjà mwa kala, ça fait la semaine passée déjà tozwaki information ke falaki baya d'abord bakanga bato bazosala misala na kati, bamaçon na baingénieur, bakanga bango et puis oyo baosala mausolée ya eza kutu mausolée te wana, bandosala nano badalles dalle, bafosses septiques. Alors, mais chose grave, déjà tozwaki information la fois passée, bomonaki bakangaki ingénieur wana, après baye batiki ye. Et lelo na ba 4 heures du matin toyoki bacoup de balle bandi ta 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 ta, tolali te. Et le matin na ba 5 heures, 6 heures, toyoki kobima wana, tokuti pare bato oyo bacombattants batomi biso. Oke, bacombattants heure wana, combattant moko, combattant asala action na moi, combattant UDPS moko te akosala action na butu, ezala loko isolement. Bango moko basali baje na bango, batumbi tente na bango wana, batumbi na mutuka na bango mpo bazwa raison ya kosele permanence ya UDPS, comme eza déjà posa na bango bandaka. Mais on a appris que baki bato yango basali makambo yango, baki kolibérer na baprisonnier na Limete. Omoni le pouvoir en place oyo bamultiplie na sous-ciat na commune. Oui, so balingi bamultiplie bastratégie na bango, baza toujours, bazala toujours na système ya ko bameki awa, après basali mpe côté mosusu mpo ebima lokola eza kaka awa te, eza mpe place mosusu. Mais pourquoi baéchanger bacamp eza ebele? Pourquoi place mosusu te, kaka liboso ya permanence ya UDPS na 12e rue? Faut comprendre que ezali baje na bango. Mais à part ça, bakangi ata combattant moko te? En tout cas, bakangi bato. Bakangi bato. Bakangi bacombattant même tout à l'heure, il y a pas longtemps, mwa mwasi soki Karine aza soki na rond point nga baza soki capitaine akangi mwa mwasi moko azoleka kaka pembeni na ye, azoleka kaka boba, mwa mwasi abendisaki yo oleka mpone abendisaki bando obeta mwa mwasi wana, abende ti na mèche. Eza normal, mwana mwasi obenda moninga no yo oza agent de l'ordre, so mondiki aleki pembeni na bino, oloba nini? Mama ye koleka awa te, awa awa ezali interdit. Alobi te, bazwi mwasi bando brutaliser. Est ce que ce n'est pas normal? Bakangi bacombattants mosusu na ntongo, bakangi bacombattants mosusu na ntongo, bakangi bamosusu na moi awa, bakangi bacombattants ebele. Mais nazomona mpe MONUSCO azocircule circule awa, parce azosala MONUSCO ayeki koya na retard, ayeki na retard na minute oyo baza su te, mais baza kaka bakoya. Soki oleki kaka wana mondere bale, bazwi okei, bazwi okei. Donc bazokanga bato mpo bajustifie bakuna bango basali, balatisa bango bacombattants, mpo omona bakangi bango, bazwi bango bamandoki soit bamachette, bapesi bango no baba na kosamba. C'est pas normal, c'est pas normal. On a appris aussi que bato yango bazalaki mitakala na bitende ya noir, bazoloba chiluba. Preuve eza kaka ndenge wana, kaka ndenge basalaki avec baexpert ya ONU, nde balingi basala ngo so na UDPS. Nono, batika badistraction. Biso UDPS na lutte non violence. Makambo wana etali biso te, makambo wana toyebi eza na Kananga awa, makambo wana etali biso te, toyebi yango mpe te. Batika distraction, bayebi eloko bango basali. Parce que paraît policier moko aza ya kovimba kuna, babeti ye, bato babeti ye, bato yango bazoloba chiluba, soki mpe kamwe na nsapa komi na Kinshasa. Bazalaki bien armé, bazalaki bien armé mpo batire bato wana bazalaki. Ndeko nana biso, ndeko journaliste, nazobisa oke pouvoir oyo nano omoni te, tokomona ya minene. Bazomonte toujours bastratégie. Bato tala kaka nde bayebi ke corps ya président Tshisekedi, moyen eza te basuspendre bacompagnie nyonso aviation. Il paraît d'ailleurs ke bazoloba ke bazobanda entretien na aéroport pendant une semaine. Tout ça eza nini? Bazobanga, bazobanga nini? Moto yango azalaki vivant, bazobanga ye akufi, bazobanga ye kaka. Non, c'est pas normal, c'est bizarre. Alors UDPS a na position mosusu te? Est ce que décision na bino ezali nini? Kaka korea to bokozwa su idée mosusu? Tolobi ke corps il faut ya les 12. Comme baboyi to enterré na permanence, comme baboyi to enterré, balingi batia biso na Gombe. Tala na Gombe, place babayiki bakunda président, ntango mbula ebeti derema awa na soni, toluka ata na cimetière, n'importe quel cimetière, tokunda président, problème eza te. Mais bayebaki un jour bakofuta, un jour. Ah, donc bochange même décision? Tokokunda président bisika nyonso bino biso tokunda, mais na bacimetière na bango wana te. Tokunda ye na permanence mpe te, place mpe mosusu te, parce que namoni bazobanga permanence. Nayebi te, tomoni bakundi bato ebele na ISPL, na Kasavubu, na université na bakunda le promoteur, c'est passé promoteur. J'étais à Kasangulu dernièrement, na hôtel Nif, bakundi mokolo hôtel wana kaka na kati wana, mais ce n'est pas 50 mètres na bato na population. Mais ya biso bazwa baraison wana, problème eza te. Toyebi, toyebi eloko basala, mais tokotombe na piège na bango te. Mais biso na bango, rendez-vous le 12. Merci beaucoup. Donc corps ekoya kaka. Corps ekoya. Ok, alors motif ya président Félix Tshisekedi na poto ezalaki nini? Ti lelo na ye te kekutana na Macron, boke kofunda gouvernement oyo to ndenge nini? D'abord, ye aza habitué ya bazobana te. Aza motu moko nabengaka azalaka naturel. Akoki jamais koya akende poto akefunda banani. Soki soit baza kose reproche na makambo bango basali. Félix avoyageaka de tout le temps na poto, akendaka, azongaka. Tala, akendaki dernièrement awa awa, afente bango neti akende kaka, balandi balandi, bazwi ye te. Akende na poto, aza na bana na mwasi, baza na poto. Aza papa, il faut ketala bana na ye, atala si eyaki bana bakozala na mwa problème, bavanda na bango, basolola, bamona papa, po aza tout le temps na Kinshasa, tout le temps na Kinshasa. Mais aza obligé mpe akende kotala bana na poto. Komona na Emmanuel Macron eza fin du monde te quand même, eza fin du monde te. Ebangisi moke parce que bayebani ndeki wapi, ebandi ndenge nini mbala moko? Azalaka déjà ami ya bachef de l'État banakala. Azalaka secrétaire national chargé ya relation extérieure, ake participer na prestation ya serment ya président ya Burkina Faso, monsieur Kaboré, hein, le président Kaboré. Aza ami ya bachef de l'État. Nano akomi na fonction ya l'État te, mais akutana na bachef de l'État, eza habitude na ye. Eza kutu te ke o akefunda bango mpona nini. Asala liti so afundi bango. Tomonaki badéfilé, tomona badéclaration ya bachef d'État ebele ebele au Congo. Il faut qu'il y ait un changement. Changement ezalaka te so akefunda bango par rapport quoi? Le peuple congolais faut pas se prendre en charge. Biso mo ndenge président Tshisekedi atiki biso message comme testament, to se prendre en charge mpona kobengana bato nyonso oyo baza na pouvoir, oyo bazonyokola bacongolais en général. Alors, position na bino eza wapi ndenge lelo bureau moya kokota eza te, bapolisier libanda, bureau ekofungwama to bokokóma sikoyo boye ntela-ntela? Nabi bango bakasa eke toarrêter bastratégie nyonso to na permanence. Tokoloba mpe te, bazela biso kaka mokolo yango. Tokoki jamais kosala bastratégie na permanence. Na permanence ezali siège ya parti, parce que baréunion ekotaka ya exécutif, tout consort, place toyaka bamatine politique. Mais soki tosala bastratégie ya biso, peut-être ya tokobeta yango na miso na bango mpe te na permanence te. Soki bazobanga, est ce que permanence ya quoi là-bas? Mais bayibi d'ailleurs kutu na bakiti, bayibi bakiti, bazwi babiloko ebele na permanence. Eza mbala liboso te. Toaka awa na 11, na 10 rue na Zinias à l'époque, baya bazwa bakiti, bakenda nango wana mpe. So dernièrement bayi bazwi so bakiti, bakenda nango. Lelo mpe bazwi so na biloko, bakenda nango. Ce n'est pas normal. Batante koyiba, kozwa, kokenda yango, bakenda yango bango moko, bamonte kuna bango pour sceller la permanence. Ok, peut-être moi message moko particulier ya kolancer na bacombattant ya monde entier bazotala sikoyo. En tout cas, eza occasion oyo na kopesa d'abord tous les combattants na biso nyonso baza ya diaspora na baza na Kinshasa, partout au Congo, ke mobilisons comme un seul homme les 12 wana, parce que j'apprends, je ne sais pas si c'est vrai, j'apprends que balingi batia match ya Renaissance na DCMP les 12. Mais bayebi ke basupporter wana oyo bayaka stade bazali bavrai combattant ya UDPS, le peuple oyo baza acquis au changement. Osengi na bango nyonso oyo même oyo baza na poto, oyo bazali na partout, ke le 12 wana, ntango corps ezolongwa kuna, bino mpe boye ntina aéroport, baaccompagne corps ntina aéroport. Après, biso tozela bango awa awa, totanda na bango le 12. Qui vivra verra. Merci beaucoup. Alors, dernière question, dernière question elingaki sikoyo na motu. Gouvernement oyo tobima sikoyo, gouvernement Bruno Tshibala, mais na kati tomoni Olenga Nkoy abimi te, Roger Lumbala abimi te. Point de vue na? Bon, moi, en tout cas, je nayebi te nakoloba na bango nini, parce que bawelisaki bakende, banasali baministre. Donc rien à dire pa makambo na bango. Bakende na logique na bango ntina suka, on verra. Biso totikali toujours na opposition. Po président tikeli, atikeli biso. Bango bacontinue na ya bango gouvernement, mais bazonga te. Un jour baya so basenga so peuple pardon te. On n'a pas besoin baya so basenga so peuple pardon. Bakende, peut-être tie bala kotia bango na cabinet ke base retrouver. Bonne chance, topesa bango bonne chance, topesa bango bonne chance. Bacontinue na gouvernement na bango tie na suka, mais basala retour te. Élection ekozala te, ekozala te po M23 déjà makambo esi ebandi so na Est. Toujours mascarade M23, mais Roger Lumbala aza moto ya M23, mais erango ti erango akende akende, je ne sais pas, babunda mpo na nini na est, babunda mpo na élection to mpo na nini? Bato na Roger Lumbala, en tout cas nalinga opréféré okutana na Roger Lumbala, oyebisaki, mais M23 yango wana ebandi susu, yo awa osani rôle eza zamba. Roger Lumbala, rôle eza zamba, makambo politique etali ete abomi Asibantu na Mbujimayi, un aventurier depuis 2011. Aye asima Asibantu, bokoyanke Asibantu ayaki kaka mpona bavote comme député, après na kimi, lelo Asibantu ekufi. C'est un aventurier, azonga na zamba na M23 nde bamesana na RCDN, nde bamesana kobunda bitumba. Ye aza politicien te, aza rebelle. Nous, nous sommes des politiciens. Atike biso, donc la politique na bapoliticien, c'est ça. Merci mama. Na mona tana mama, napesi micro, oloba likambo olingo bakisa. Likambo na oyo, banga aza combattant, tosala marche, cicatrice yango oyo babi combattant jusqu'à la mort, libele nange pasuka comme vieux akufi. Biso tokoyamba papa na biso ntina lifobo, même le 12 wana biso bacombattants 4 toza na aéroport. Baloba baloba te, biso toujours kaka le 12, totiaka na idéologie moko. Ebembe oya heure nini? Biso baconfirme ebembe koyata mosu 9h30, mais biso déjà tozala 4 heures déjà, bacombattants déjà na aéroport. Balinga balinga te, bakoboma biso. Omoni zemi oyo nazwi eza déjà elemba kombo kombo nango communication ebembe na miso. Biso bacombattants toza na solo ebembe, bango bazolinga batumbola biso, eza solo ebembe mpo tona kokwea kuna. Ye ayeba, biso tokobanga Kabila te, tonyokama, tokondi oyo basante na biso te. Yo toya bacombattants ya kala, Mobutu ebembe nde ezoya te, Tshisekedi babeya te, eza nini sikoyo? Ye Kabila aza nani na mboka oyo? Alakisa biso tata na ye, alakisa biso mama ne meme na mboka oyo. Oyo nga na kati yango wana, soki balakisi nga koma te papa ya Kabila awa na mama ya Kabila awa na Congo, nde ebembe ya Tshisekedi ekomi ya te. Lokola bazoboya ebembe ya Tshisekedi, mais même moral, même le 12 tozaka na pepe abupia.